Batata ba mama mbote pe boyi malamu na basango na biso na mokolo mwa lelo ya lokota ya lingala na Avenir du Congo TV. Na mitu ya basango mokolo lelo mokonzi ya ekolo Denis Sassou Nguesso a kobaki na mobembo na ye na ekolo Russie sima ya Moscou akendeki na Saint Petersburg mokolo mwa tuku misato ya sanza oyo ya minei. Bopesi pe bozwi ya misala ezali kokoba na ba ministère na sima ya bopesi gouvernement ya sika. Zamba pe banyama ya zamba esengeli ko batela bango pona ko salela malamu mobembo ya mboka. Yango nde esengeli ko sala pote gouvernement esengaki yango na tango wapi ya chasse sportive. Ba beti oyo bauti bisika ndenge na ndenge pona bokutani na mboka mokonzi Brazzaville bakozwa esika kobanda mokolo mwa minei kino mokolo mwa zomi ya sanza ya metano ya mobu oyo na tournoi ya ATP Challenger. Tobanda basango na biso na makambo ya mokonzi ya mboka. Mokonzi ekolo tata Denis Sassou Nguesso akobaki na mobembo na ye na Saint Petersburg mokolo mwa tuku misato ya sanza oyo ya minei sima ya mikolo na Moscou epai wapi asololaki na bakonzi ya Russie. Bato na ye bazali koluka kolendisa boyokani pe kobenda ba investissement na ekolo Congo. Na kati ya mobembo ya mokonzi Denis Sassou Nguesso, ministre ya défense tata Raymond Zéphrin Mbulu oyo azalaki pe na kati ya mobembo asololaki na moninga na ye ya ekolo Russie Andrei Belousov. Basololaki makambo ya bokasi ya boyokani ya basoda pe makambo ya bokengi na Afrika ya katikati. Likita esalimaki na molimo ya bolingo pe bondeko na kati ya bikolo mibale. Lisusu mokambi ya conseil ya fédération ya ekolo Russie Mama Valentina Matvienko akutanaki na mokonzi ya ekolo Congo bango mibale bandimaki kolendisa lisusu boyokani kati na Russie pe Congo mingi na makambo ya kita pe boyokani ya ba parlement. Abengaki pe mokonzi ya ekolo Congo aya na Russie na tango ya sommet Russie Afrika oyo ekosalema na sanza ya Zome. Na oyo etali makambo misusu ya mboka. Na ministère ya fonction publique likita ya bopesi pe bozwi ya misala esalimaki mokolo mwa tuku mibale na mwambe ya sanza ya minei na Brazzaville. Ba monisaki rapport oyo elobeli misala minene oyo esalimaki na mibu mitano eleki. Eleko ya tuku mitano na mine ya chasse sportive ebandaki mokolo mwa tuku misato ya sanza oyo ya mine. Gouvernement ekundolaki bato nyonso kolanda mibeko pona kobatela banyama ya zamba pe kosalela bomengo ya mboka na ndenge ya malamu pona mikolo oyo ekoya. Mokonzi ya kala ya gouvernement pe mokambi ya kala ya Banque des États de l'Afrique centrale na bokuse BAC tata Ange Edouard Pungi akufaki mokolo mwa tuku mibale na mwambe ya sanza ya minei na Kritel na mboka ya France na bambula tuku mwambe na minei azalaki moto monene na politique pe kita ya ekolo Congo. Tolobela basango ya mokili mususu. Ekolo Chine elongoli pako ya douane kobanda mokolo mwa liboso ya sanza oyo ya mitano ya mobu koto mibale na tuku mibale na motoba pona biloko nyonso ya Afrique kasi eswatini te. Mokano ya mokonzi Xi Jinping ezali pona kopesa nzela na biloko ya Afrika ekoka kokota na marché ya Chine atako mikakatano ya commerce ezali. Na mboka Uganda rapport moko elobi makambo ya mabe oyo esalimaki sima ya maponami oyo epesaki Yoweri Museveni monda ya mibu sambo kasi bato ya opposition bazwaki pasi mingi. Na basango etali culture Fally Ipupa azali kozela na suka ya poso oyo na Stade de France na bokengi makasi na mikolo ya mibale pe misato ya sanza ya mitano oyo akosala ba concert mibale na Stade de France oyo ezali likambo ya liboso pona moyembi ya Afrika oyo asalaka na monoko ya falase wana azali kosepela mibutuku mibale ya mosala na ye ya muziki pe ko bimisa album ya sika XX lokola bato mingi
ndenge balingaka kozwa mikanda ya kokota babakisi mokolo ya mibale pona kopesa isika na bato nyonso. Bo moniseli nyonso mibale etondi kasi bongo nyonso ya mokili elakisaki ete lokumu na ye ekomi monene na mokili mobimba. Agence ya musique ATG Musique oyo ebimisamaki na John Sita na Brazzaville ezali kolendisa gospel urbain côté ya bilenge pe kobimisa miziki pona ekoma monene na mboka pe na mokili. Tosukisa na oyo etali basango ya masano. Brazzaville ekoyamba tournoi ya ATP Challenger kobanda mokolo mwa mini kinozomi ya sanza ya mitano ya mobu oyo. Bato bako kota ofele pe match ekosalema na stade Alphonse Masamba Deba. Makambo ya fête ya Mosala, fête internationale ya Mosala esalemaki na Brazzaville na milulu mingi. Kati na yango tournoi ya football o esangisaki bato na esengo pe bondeko na terrain ya ndembo ya lycée de la Révolution. Ebongisamaki na mouvement Avenir du Congo et longo na association Globus. Bongo bandeko batali bolanda bozindo ya basango na Genol Elonda Osema. À l'occasion de la journée du 1er mai, célébrons la fête des travailleurs. Un tournoi de football festif et engagé s'est tenu dans une ambiance à la fois sportive et conviviale, organisé par les militants du mouvement L'Avenir du Congo en partenariat avec l'association Globus au stade du lycée de la Révolution. L'événement a commencé avec les bandes d'actions en faisant l'assainissement. Après le tirage au sort, dès le coup d'envoi, les 4 équipes programmées ont affiché une grande détermination porté par un public venu nombreux pour marquer cette journée symbolique. À la fin de la rencontre, l'équipe des médias a remporté la victoire dans une occasion des pénaltys face à l'équipe des Black Stars de Globus. Les équipes perdantes ont reçu des prix de motivation. Le capitaine de l'équipe des médias, M. Roxy Zorino, n'a pas manqué de mots pour exprimer sa satisfaction. La différence était qu'on était déterminé, on était considéré comme perdant dès le premier match, mais avec beaucoup de conviction, avec de l'effort, on est arrivé à bout de nos efforts et la victoire nous est revenue. Voilà, la coupe est à nous. On était considérés comme les faibles, mais à la fin on est des gagnants. Ouais, on remercie l'initiative organisée par l'Avenir du Congo et l'association Globus. C'est toujours un bon moment, partager des journées comme le 1er mai, partager ce genre d'efforts pour nous les jeunes, c'est assez important. On exhorte aussi qu'ils continuent encore à œuvrer dans ce sens-là et c'est la meilleure des choses. Nous sommes vraiment fiers. Les mots me manquent pour exprimer toutes les émotions qui me reviennent en fait. Alors aujourd'hui, les travailleurs du monde entier fêtent le 1er mai. И движение «Будущее Конго» совместно с ассоциацией «Глобус» и при поддержке социальной сети «Афри». Et aujourd'hui, le mouvement L'Avenir de Congo, avec le soutien de l'association Globus et le réseau social Afri, провела празднование в теплой дружеской атмосфере. Et a organisé cette fête dans une atmosphère amicale. Отметила это ударным трудом, очистив этот замечательный стадион. Tout d'abord, on a célébré la fête en nettoyant cet espace de foot avant le jeu. Ну а после все активисты поделились на команды и провели товарищеский матч. Et après, tous les activistes du mouvement se sont départagés en équipe pour faire un jeu amical. Борьба была жесткая, но победил сильнейший. C'est vrai que le combat était dur, mais il était remporté par le meilleur. Я думаю, мы будем продолжать эту теплую традицию. Et je pense que c'est une tradition très agréable et qu'on va continuer. И в скором времени в Конго станет жить лучше. Et très bientôt, la vie au Congo va s'améliorer. L'Avenir du Congo, combien de par toi? L'Avenir du Congo commence. Les joueurs et spectateurs se sont retrouvés dans une atmosphère chaleureuse, illustrant parfaitement l'esprit de cette journée. Celui du partage, du respect et de la reconnaissance du travail sous toutes ses formes. Mais au-delà du résultat, c'est surtout le message d'unité et de cohésion qui a marqué les esprits. Organisé dans le cadre de la célébration de la fête des travailleurs, ce tournoi visait à promouvoir les valeurs de travail. Notons qu'à la fin de ce match, une coupe a été décernée à l'équipe gagnante en guise de récompense matérielle.
Matondo na bino nyoso owapi bosili kolanda basangwa mukolo mwa lelo na lokota ya Lingala na Avenir du Congo TV. Matondo na équipe technique esimami na Sefas Ngakana pe Jires me bata na bino tokutana sima mikolo oyo ekoya bo tikala malamu.